Merci mingi, Mama Regine. Merci na bino banso, bandeko balandi. Boboto bwa Mokonzi bozala na bino. Kokanga motema. Lobi tolandaki mateya mai matali boboto bo mbuma euti na bolingo, mbuma ya Elimo Santo, elongo na Abbé Albert. Topesi ye mbote. Lelo ezali bongo mokolo moye tokoloba mai matali kokanga motema. Soki totangi mokanda ya Santu Yakobo, eteni ya yambo, molongo mwa misato, alobi polele boye: "Soko bakomeka boyambi bwa bino, ekosalisa bino mpo te boyeba kokanga motema." Kokanga motema eutaka mingi na mikakatano. Mikakatano mipesameli biso na bomoi, to mpe ntango tokutanaka na mikakatano, ezali te mpo te tobungisa boyambi, tobungisa elikya to mpe tobebisa mitema mya biso, kasi ezali mpo te toyeba kokanga motema. Kokanga motema elingi koloba nini? Mbala mingi toyokaka soki moto ameki ti akoki te, atiki, alobi: "Natiki na ngai, patience." Lokola te tozela mokolo mosusu to tozela mbala ya nsima. Wana ezali kokanga motema te. Kokanga motema ezali bongo libongi ya moto oyo amipesi. Mikakatano mizali, kasi amipesi mpo te aluka ndenge nini akobima kati ya pasi. Amipesi, ayebi te pasi ezali, mikakatano mizali, kasi amipesi mpo te azwa solution na pasi ya ye. Amipesi mpo te aluka ndenge akobima na pasi ya ye. Talaka ndenge kokanga motema ezalaka: moto oyo amipesi mpo te aluka kobima kati ya pasi, mpe azali na elikya te ata ndele akobima kati ya pasi. Kokanga motema nde yango wana. Ezali libongi ya moto oyo akangi maboko te, moto oyo akimi etumba te, moto oyo atiki na ye makambo kaka bongo, alobi te Nzambe asala te. Wana ezali kokanga motema te. Kokanga motema ezali libongi ya moto oyo mpenza amipesi, ayebi te pasi ezali, kasi atelemi mpo te aluka solution, mpo te asala manso mpo te abima kati ya pasi, atako mikakatano mizali, mpe akosala yango mpe na elikya, mpo ayebi te ata ndele akozwa solution na problème ya ye. Talaka kokanga motema ndenge ezalaka. Ezali libongi ya Nzambe. Toyebi te ntango bana ba Israele babimi na boombo na Ezipeti, batamboli na eliki, tokomona boniboni Nzambe akokanga motema, zambi Nzambe asali bango malamu mingi, kasi bango bakozongisela ye mabe. Kutu basali nzambe ya ekeko, ekeko ya ngombe, mpo te bakumbamela yango bo nzambe ya bango. Kasi Nzambe aboyi bango te, akangi motema, lokola te apesi bango mabaku masusu mpo te bakoka kobongola mitema mpe bazala mpenza ekolo ya Nzambe ndenge ebongi. Nzambe akangaka motema. Akangi motema mpo ya ekolo ya ye, mpo ya bana ba Israele. Akangaka motema mpe mpo ya biso. Mbala mingi etamboli ya biso ekosepelisa Nzambe te, kasi esika te Nzambe alongola pema ya bomoi apesi biso, akopesa biso mabaku mpo te tobongola mitema, mpo azali na elikya. Akosala manso, akopesa mabaku, akotindela biso bato bateya biso, balakisa biso mai tosengeli kosala mpo te tozonga na molongo, mpe azali na elikya te tokobongola mitema. Talaka ndenge Nzambe akangaka motema. Tomonaka yango mpe na kati ya mabota. Baboti bayebi kokanga motema mpo ya bana ba bango. Ntango moboti akokolisa mwana, akobokolo mwana mpe akokanga motema, elingi koloba te ete atiki mwana na ye kaka bongo. Azali kosala oyo ye asengeli kosala. Mbele mwana azali motu makasi, kasi moboti amipesi mpo te asalisa mwana azonga na molongo. Mikakatano mizali, kasi akozonga nsima te, mpe azali na elikya te mwana wa ye akobonga. Talaka ndenge baboti bakosalaka na kati ya libota, ekosalisa biso mpo te toyeba kokanga motema ezali nde ye nini. Na kati ya eklesia, toyebi te Saint Augustin, Mosanto Augustin oyo azalaki moto ya Afrique, Afrique du Nord. Mama wa ye Monique, ye mpe akolisaki mwana wa ye na bokangi motema, kokanga motema. Mwana wa ye Augustin azalaki moto ya nzela ya nyokanyoka. Mama wa ye akopesa conseil. Mama wa ye akosambela mpo ya ye, mama wa ye akomitungisa mingi mpo ya ye na elikya, mpe talaka Augustin akokoma mosantu monene na kati ya Eklezia. Kokanga motema nde yango wana. Na bokuse tokoloba te kokanga motema elingi koloba te o boso ya pasi. Zambi toyoki na santu Yakobo eteni ya yambo molongo mwa misato te kokanga motema ezalaka na tango ya pasi. Na tango ya pasi, soki yo ozongi sima te, okangi maboko te, kasi otelemi olobi tosengeli koluka solution mpo te tobima na pasi eye, omipesi penza, mpe atako mikakatano mizali okozonga sima te.